Mbote mingi bandeko balandi SP Media, manaka mabino bolingaka bongo mumbu na bino, kombo ya Nkumu Ntula Bantoni balokanga nkiambula solo te koyima bokembe menyama ne balembo azanga bokilo kaka mbo ofingaki bolole wana kangeli yo mboloko okolia to kobwaka bakana mbeli bazoka ndeke aswai na nzete akolala wapi bapesa mbwa nyama kabola bateka moyibi mpo basoma ndoki ke matalaki ndenge makako aliaka mo ndenge te bamataka bwato ya makoko makolo ngulu te liboki ya mpondu natindelaki epa nkoi epa ntaba to mpe mosuni ya ntaba natindelaki epa nkoi ekomaki te etembe na mbula okopola kosisa kwanga na liyanga te mpo mboto ekoya nsima yenga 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 ya solo. Bandeko balandi, nazali na sai to mpe kesa kobelema liboso na bino, pamba te lelo tozali bongo awa na rond point ezo. Ndeko Jisi ezwela biso mpe mwa rond point ezo kuna bamona bina. Ya solo, tozali na rond point ezo awa na kati ya rond point ezo na pene ya wenze ya ezo. Lelo bongo toyeli bino lisolo ya sika to mpe lisapo ya sika, kasi ezali mpenza na pasi mingi na kati ya lisapo wana to mpe lisolo wana ya ndeko Clarisse na ndeko Fifi. Ndeko Clarisse na ndeko Fifi bazali baninga oyo bavanda esika moko, batanga esika moko, bakola esika moko, kasi bazwaki mpe ngolu ya kobala mpe esika moko. Ntango Fifi abali, Clarisse mpe abali, bandeko basimbaki bango to mpe baboti na bango bazalaki kaka bato esika moko. Ndeko Fifi abalanaki na molongai na ye. Molongai ne akei, babotaki bana mibale. Molongai ne akei mobembo na mboka Afrique du Sud. Kuna mobali asali bongo mbula 5, atikaki mwasi na bana mibale. Mbula 5 mobali ayaka te, me basolaka na mwasi, azwela mwasi ndako, afutelaka mwasi ndako. Mbula 5 atindaka kaka mbongo, mwasi akovanda. Mwasi mpe na elike kaka ete mobali na ngai akendaki mobembo koluka, nazela soki azongi, ebongo toyeba kobongisa mpona bana na biso. Nzoka nde mobali kuna esika akendaka toyebi te soki mpe likambo nini. Kasi ndeko camarade na ye, ntango akei kokende Afrique du Sud, akei kokuta mobali ya ndeko Clarisse na supermarché moko. Bakutani kuna, amoni kaka mobali wana akomi kobeta neti mwa kara. Ye mpe azwi mwa makasi, aye kopusana penepene wana, aye kotuna ye: "Ah, yango boni boye boye?" Mobali mpe amoni ah, te ngai awa nasi na bala na ngai, kasi koyebisa moninga na yo te, nasi na bala na ngai, natindaka kaka mbongo kuna mpo na bana, mpo na makambo nyonso, me ngai nasi na bala na ngai awa na Afrique du Sud. Ah, camarade ya mwasi na ye mpe ah, likambo te, nalingaki kaka nayeba, ngai mpe nayaki kaka kosomba mwa biloko na ngai ya koteka na Kisasa mpe na kozonga. Moninga wana mpe ndeko mwasi wana mpe asombi babiloko na ye asombaki, mobali wana mpe asombi biloko na ye asombaki, bakabwaneli wana. Yambo bakabwana, kaka ndenge ezalaka mbote ya suka, ye mpe camarade ya mwasi ayebisi mobali: "Ezala kutu nayebisa yo likambo, papa José, na ngai nayebisa yo, camarade na ngai Clarisse kuna asi abala na ye, asi bolimbisi, asi azwa mobali mosusu kuna. Boyebi kaka ndenge ezalaka na mwa Kisasa, mobali aza te awa." Mpe mwa mobali mwasi mpe akóma na mwa shida na ye, talaka mbula 5, atako mobali akotinda mbongo, mwa présence mpe ezalaka, bamisusu mpe bakokaka kozela te. Mwasi nzoka nde mpe awa mpe akóma na mwa shida na ye. Camarade na ye afundi ye epai ya mobali na ye kuna: "O camarade na nga mpe kuna ndenge aza wana, asi akóma na mwa mobali na ye moko mpe kuna, ayakayaka kuna." "Ah, ya solo? Ngai nakotindaka mbongo na ngai, nakofutelaka ye ndako." Oyebi kaka mibali ndenge tozalaka, epesi mobali mpasi. Mobali amemi sango, ayebisi ye te: "Yebisa ye abima na ndako na nga, abima na ndako kuna, nalingi komona ye lisusu na ndako na ngai te, abima kuna." Camarade mpe bakabwani, azongi Kinshasa, aye lisusu epa camarade na ye ya mwasi: "Clarisse, nakutanaki na mobali na yo na supermarché moko kuna na Afrique du Sud, ntango nakosomba biloko. Mobali na yo kuna asi akóma na mwasi mosusu. Ngai moko namonaki." Oyebi kaka likambo ya lisolo mpe moto azangisaka mwa mungwa te. "Ngai moko namonaki akóma na mwasi mosusu kuna, mpe alobaki nayebisa yo te obima kutu na ndako, obima na ndako, ye azali su na posa na yo te." Epesaki mwana mwasi wana Clarisse awa pasi mingi. Tala kaka mobali akenda mobembo mobu 5, yo mpe elikya kaka kozonga kozela ye, epesi ye souci, mpasi wana ekɔtaki ye na motema. Mwasi aye kobela maladi ya motema, mpe na ngongo tokoloba boye ememi ye na kufa. Ndeko mwasi atiki biso eleki bongo mikolo 3. Ndeko mwasi auti kokufa. Lolenge tokoloba boye, bandeko bazali kolela, libota ezali kolela. Bino baye bolandi lisolo, bino bato bolandi masolo ya lelo, tosololi na bino histoire vraie, lisolo ya solo oyo esalami na kati ya Kisasa awa. Moninga wana tobenga ye nani? Azali moninga malamu mpo alobi bosembo, to azali moninga kinsekwa ameli makila to mpe boni? Bino bandeko balandi, tozwa ntango ya komanyola ebongo topesa likanisi, kasi tokokita na mwa se mpo na tosolola na bandeko bapesa mpe mwa likanisi na bango na ntina ya lisolo ya ndeko Clarisse oyo atiki biso mpe atiki bana na ye mibale likolo ya souci ya mobali oyo sango moninga amemelaki ye. Nzoka mpe mobali abengaki mwasi na ye na kanda ete abima na ndako, mpo ayokaki mpe camarade ya mwasi na ye ndenge ayebisi ye verite kuna ete mwasi na yo mpe akoma kobima na mobali mosusu kuna. Bino moko bolanda nanu ndenge bandeko bakopesa likanisi, ebongo na nsima bokobenga biso mpe na lokolo na biso ya mondele mpo ete bopesa bongo likanisi. Nabosani te mon vieux Mario Kikando, motema ya mama Odilia Kikando kuna na Swede, Trans Madada, Kisasa, Kin, ngotinda eloko Kin, Swede, Trans Madada esi ezonga epa vieux Mario Kikando. Nabosani mpe te mama Thérèse Kamani, mwasi ya pembe, soin kaya dessin, Fondation Thérèse Lisungi, napesi yo mpe mbote kuna. Kasi nabosani te Yannick Ntula, mobali ya pembe akenda Mpoto na ntongo ya mososo abeta kokoko, topesi yo mbote mpo na kolanda lisolo oyo elongo na mama GH kuna na Londres. Tokiti nao na se mpo tozwa mpe likanisi ya bandeko elongo na Junior Mopindi kuna na bililingi. Tolanda ebongo tokozonga. Ya solo bandeko, tolobi ete tozali bongo awa na wenze ya Ezo, tokutani mpe na bandeko bakokanga na bango mpe suki, kasi toyeki koswana bango na ntina ya likanisi na biso wana ya lisolo ya ndeko Clarisse na ndeko Fifi. Bandeko balandaki lisolo na biso, bayokaki, tolingi mpe moko moko apesa mwa likanisi na ye mpona lisolo wana. Mbote mingi mama. Mbote papa. Tokoyeba nkombo na yo? Nkombo na nga Fifi. Ah, mama Fifi, ekutani kaka na nkombo ya lisolo na biso. Na lisolo oyo, ndenge oyoki ndeko Fifi na kokende koyebisa mobali ya camarade na ye mpe ya koya koyebisa camarade na ye, yo omoni yango bongo boni? Azali moninga malamu to mpe azali nani? Aza moninga mabe, fallait pas ayebisa moninga makambo wana. Aa moninga mabe, aza mobomi. Aza mobomi ndenge nini? Mpo ye alobi kaka na bosembo, yo omoni yango ndenge nini? Mpo bozalaka na ye, bomelaka na ye, moninga amoni ntango mosusu yo kosala shida, mobali aza na mobembo mabe, ayebisi mobali kuna, mpe akuti mobali na yo mpe asi abala, amoni mpe mabe, aye koyebisa yo. Olimbola biso yango na mama Fifi, osembola biso na place nini yo omoni ye mabe. Namoni mabe mpo aza moninga mabe. Secret wana akokaki kogarder yango ye moko, mpo ayebaki motema ya moninga te ekoki kosala ndeni. Ta lelo tose retrouve ke akomi na liwa yango, omoni ke namoni eza mabe. Mwa toli, mwa conseil na bacamarade oyo basalaka makambo ya bongo, na bandeko mosusu, okopesa ye motema, opesi ye bolingo, okobwetela ye masolo na yo, mpe likambo wana asali yo, okoloba boni? Bon, conseil na opesaka, soki moninga malamu, camarade na yo, soki omoni na likambo, soki eza ke likambo ya libala ya mobali, faut kogarder yo moko. Olobani kana mobali ya moninga, osilani na mobali ya moninga, eke ozwa oyebisa ye ke te, mobali na yo akóma na makambo mosusu boye. Moto na moto aza na motema na ye. Ta lelo oyo ndeko na nga akomi ebembe, mpo na nini? Bachoc wana ndenge ayebisaki ye nde lelo akufi. Matondo mingi mama, mbote yaya. Mwa likanisi na yo, tozonga tosukisa epa na ye. Tolingi mpe tokabola kaka mwa likanisi. Nayebi ete tozali basi, ata bongo tokoyoka kaka esala malamu te. Tolingi toyeba kaka mwa likanisi na yo par rapport ya lisolo, mwa toli ekosunga mpe bandeko mosusu, mwa conseil na yo mpe. Kombo nani, ndeko? Kombo na nga mama Judith. Ah, mama Judith, olandi lisolo na biso, okoki kobakisa boni, mama Judith? Bon, nakoloba boye, moninga malamu eza kaka Yesu Masiya. Ntango ye amonaki moninga ke awa azobeta jenda, mobali ne kuna abali, il faut agarder kaka secret. Mobali ye moko akodécouvrir ke mwasi ne azosala makambo mosusu. Sikoyo ye, ntango ye aye akobeta lisolo moninga, sikoyo lelo ememi ye na liwa. Asali nini? Asali mabe makasi. Il faut agarder kaka secret ngo kuna mpa na ye moko. Conseil nini okopesa bandeko bazalaka mpe na confiance na baninga, ata sekele ya mobali na ye, likambo nyonso? Mobali na ngai kuta azikaki moto na mokongo na mopende na ye, kuta asala azwi mwa akwakaka, abombaka sekele te, amoni moninga nde okobetela ye nyonso. Okopesa toli boni na bana basi oyo mosusu bakoka kobomba likambo na bango na motema te? Bon, nakoloba boye, oyo nalobaki liboso, kaka moninga malamu eza kaka Yesu Masiya. Bato oyo bamesana ba vie, bakamaradi, batika bapona bakamaradi nini oyo okoconfie lisolo na yo epa mutu. Ozomona, soki oza ya likambo na yo, ata mobali na aza bajende ebele, ata asala mambo ebele, garde na motema yo, bombango yo moko, secret na yo moko. Kozala bakamaradi eza mabe makasi. Ya solo, toyoki bandeko. Kasi mama Fifi, soki ozali mwa mbote na bandeko bakotala o na Mpoto, bisika nyonso, okopesa mwa mbote na bandeko, bongo tokosongisa mpe mama Chantal mpo asukisa mpe na mwa mbote. Opesi mbote na naye, mafi? Napesi mbote na libota na nga Eseko, napesi mbote na libota na nga Eseko mobimba, famille Eseko, napesi mbote na bango nyonso, na bana na ngai Ketia, Plamedi, Onei, Palfi, na ya na bango Samuel, na libota na ngai mobimba. Matondo mingi. Yaya, opesi mwa mbote na banani mpo tokabwana? Bon, napesi mbote na famille Ndilu, na famille Malonda, napesi bino nyonso mbote. Matondo mingi. Yaya, okoki kobakisa mwa likanisi? Yaya, mbote, okobakisa mwa likanisi na lisolo na biso? To baluka mwa kiti awa mpo tokokende na suka. Mbote, yaya. Bonjour, papa. Tokoyeba nkombo na yo? Kombo na nga Jolie Apia. Ya Jolie, lisolo wana oyoki ya ndeko Fifi, ememi ye na liwa mpo na ndeko na ye akendaki kofunda makambo elekaki, okoloba boni? Ngai nakolobaka Nzambe alimbisaka camarade na ye wana, Nzambe mpe abatelaka bana na bakola mpe mpo na minute oyo, ata soki toke koluka camarade, moninga asi akufi, akosekwa te. Nzambe abatelaka bana. Mwa toli moke na baninga oyo babombaka sekele na bango te, likambo nyonso koyebisa bakamarade, mpe opesi mpe mwa toli na bakamarade oyo soki moninga apesi ye confiance, abeteli ye lisolo, ye akei kopanza, olobi boni? Nayebi soki moninga aza na likambo na ye, omoni mpe camarade ya bien oyo bosolaka na ye nde moto abomaka. Faut garder ka masolo na ye na motema. Soki oza na likambo, otalelaka Nzambe kaka. Mwa mbote na bandeko bazotala partout, oza na mwa bandeko, okopesa mwa mbote? Napesaka mama José Gante na biso na Kitambo Valedrom, papa José na bana na ye nyonso, to apesi bango mbote. Matondo mingi, Nzambe apambola bino. Ndeko, natondi bino botondi na ndenge bondimaki kosola na biso. Ya solo, tokokoba elongo na ndeko JC. Nakanisi ete bino moko bouti koyoka, bolandi bongo ndenge nini bandeko balobi, moko moko apesi likanisi na ye na ntina ya lisolo na biso. Ya JC, totambola mwa moke na ntina ya lisolo na biso. Boyoki bandeko bapesi mwa toli, moko moko mpe apesi likanisi na ye lolenge bongo elongo bani. Kaka ndenge nayebisaki bino, tozali bongo penepene awa na wenze ya Ezo, esika toyaki kobeta mpenza lisolo na biso. Bino moko bolandi, boyoki, epesi mpasi na motema na ndeko. Tokoza koloba boye, ndeko Clarisse atiki biso likolo ya moninga na ye Fifi na kobetaka masolo. Toli ezali kaka boye: moninga malamu ezali Nzambe. Esika ya kobeta lisolo, betelaka nde Nzambe esika ya kobetelaka bato, mpo baninga mingi, bandeko mingi lelo bakɔta na se ya mabele likolo ya confiance mpe kozanga bongo kobombaka sekele. Soki Joseph azalaki kombati na bandeko na ye, na libota na ye, mpo na ndoto, mpo na masolo, ebongo kaka ngai na yo, baninga oyo tokutani na nzela? A toyebaka kobomba lisolo, makambo na biso na mitema mpe komemelaka yango Nzambe. Tolobi mpe kaka te ke baninga nyonso bazali mabe, kasi esengeli ya solo oyeba kopona moninga nini esengeli kotambola na ye, pamba te na lisese bakoko baloba ete nyama aliaka lidesu avandaka kaka na kati ya madesu, nyama madesu avandaka kaka na kati ya madesu. Moto akoboma yo aza mpe kaka oyo bozali na ye penepene, oyo akobikisa yo mpe aza kaka oyo bozali na ye penepene. Kasi yekola kopona. Topesenga na Nzambe apesa yo ngalasia oyeba kopona moninga nini oyo osengeli kokabola na ye likamnisi. Na kasi tokomi na suka ya manaka ma biso lelo. Ndenge tobaka ete supu ya malongo ewumisaka fufu te, mwa moke esili. Ndeko wana atiki bana mibale. Biso etolandi, toyeba kaka ndenge nini ya kotambola na mokili. Natondi botondi na mama GH na Londres, mama BT na Allemagne, Fondation Thérèse Lisungi, mama Kamane, Thérèse Kamane, mwasi ya pembe, Kaya Dessin Soin esika ozali, na Pino Matende na Bruxelles esika ozwami, napesi yo mbote esika ozwami. Yandiki Ntula, mobali ya mpembe akenda Mpoto na ntongo, mbote no yango wana. Nabosani te vie Mario Kikando na Swede kuna, Trans Madada, mobali ya mama Odilia, bambote esika ozwami, na balandi nyonso ya HP Media. Botikala malamu, Nzambe apambola bino. Kasi osepeli kobenge biso mpo na kopesa likanisi na yo, benge biso na lokole ya mondele o libungutulu libungutulu 191 121 081 0019 921. Okomeli biso, obengi biso, ekozala malamu. Mpo na lelo, botikala malamu, Nzambe abatela bino. Soki bosikali koloba te, tokobeyela bino kaka. Boza wapi? Boza wapi? Biso yeyo, biso yeyo. Matondo mingi ndenge bosi bozipa mabulu na bino, pamba te Nkumu Ntula asi azonga. Matondo mingi na Junior Mopidi oyo asimbaki biso na bililingi. Kasi ndenge tolobaki kaka, mokila ngombe na mokongo ya bayuma mpe ya bazoba. Ale, ale, ale.